c'est bien. Oui, tout le temps, on doutait. Mais oui, tribunal les ala, on a biso tribunal les ala. Yemo on est à Zanto, on a l'émission et baké. À ça l'émission on a bien ma bébé ça que émission bon côté. Il y a mon qui non ko ezala bien. Oui. Solo na juste. Quand on a lobby cité, on moni batu mususu bazo sepe la maison na batu mususu ba lobby que non ah pourquoi tendance à ça libongo. Batu mususu ba lobby ni solo pas vu. Isaïe tu es venu à Kunate. Oui. Comment on a vidéo bimika ga Miss Lolo sengi. Miss Lolo a monique a ke pas tendresse. A koni kuna to ebi ba réalité o ya pangana pesa Miss Lolo ba conseil bisu da kuzo o leki na ngazana a omona. Na yebisa ye aza témoin pe na ba ndepone pe na kata ndako pe bisu ko mona avant bisu banda pe na pesi pe conseil. Chris Malamba pa zana pe ayoka ape. Biso lelo yo chroniqueuse moko boya foati. Obimika mbala moko o ndeza bongo azuye au saleli émission. Bonjour, bonsoir, Marlène MTV Babi et écoutez la bino. Namo était possible bonjour na poko bonsoir, babone na biso, to linga rabino mingi ndenge bino pe bolinga rabiso mingi. En tout cas, to pesi bambote na yemoko kolochen Dentu le roi motema Marlène Malenga balobi Nadège Mata. Ah, moi ça Tantine Linda. Ah, moi ça Vanda Atonda Nadège leki ya moto penza. Ya yo ya mwana mama na bana penza avandi sa pena masolo mvedi yo za nguli Nadège Mata. Nguli pedo vanse masolo na kata ndaku ya Brifi Tantine Linda. Babi ndenge zala kaka ba mbote bele pa ma copine propre. Ah, Gileni Mbunga, moi ça munena tonda mugila gila, Gileni mugila gila, babi na kacha Luanda, mon côté. Pour biso to pesi bambote pas grâce ya ngalima to pesi bambote na biso susu ya ebele et pas ya kati basongele ya bakati joli nzumba ah bango no sur la kati angola ya bino yango yo balobi lelo toza nande ko na ngai waza journaliste lelo to ça na mo analyse moko boyi po YouTube na minute eza ko tomboka balandi na ngai ya Marlène MTV mama na ngai babeza ko yinda YouTube ningani babi mikolo ne pardon kaka pardon kam tezonginda babi to boyi makam to soko na biso maboko boso mtasengi pardon za mabe oh lelo to ça na moi analyse mo to yeba parce que biso no soto za ba comédienne to yeba no kamongo za ndengeni. Bonjour Mima Odia. Ah oui maman Lena, bonjour maman, bonjour les salut bien makasi lelo ça no moi analyse concernant 3 2 1 action. Oui, merci beaucoup vraiment maman Lena. C'est une qui tourne la place pour nous na kati pa tout ça l'analyse. Ça c'est bon vraiment pour en concernant quand ndenge bolo bakeno YouTube format eziki epeli moto mais pour na lobi eziki te epeli pe moto te. Et bon c'est normal. C'est normal. C'est normal. C'est normal vraiment. Ende na lobaraka na lela bino fort. Na lela bino fort. Ba famille ani maodia na lela bino fort donc le mouvement tous aliawa chaîne Marlène TV. Marlène MTV. Marlène MTV vraiment beaucoup analyse moi kitoko ya propre ya bien jureté mais na ba conseil na kati to panza katsora to panza katsora na mtozo par na ye ndenge zala kaka donc bon mais mango na ba angle moko boyeti donc yo pe mto mema na ba angle moko boyetali yo so mema na ba angle moko mais biso le to saka analyse babi bokoto bo s'abonner bo commenter biso pe ton dima berer na biso soki opesi biso erreur okomi ke ah maman Lena maman mami Odia talabo ton dima est-ce que biso to simple comme bonjour maman Lena pardon na senga maman Lena ngai na olelo moko moi na vie soki mutu o linga ba salo reproche to za okufa oui donc peut-être autant vous déjà okufa donc oser la kaka donc bazo ka cercle bazo ba koto na kati ba te enterrer ou normalement la vie faut Colinga reproche. Reproche et colis saramou. Oui. Reproche et ça la mouto à la grande. Vous au monde. Reproche et ça la kenon mouto aux à la grande. Et puis pardon peut libéraka. Oui, pardon libéraka, libéraka.
malgré le bato bazo lobela ngo na ba sens moko boye po ndenge Miss Lolo asengi pardon mais ngana oseka mingi ngana ko kamwa oseka Miss Lolo azande ko na biso comprendre azande ko na biso tant a commis devant l'état ozo comprendre azan en droit aza obligé koloba pardon yo yebika biso ndenge ka to memela rango ozo mona to fingi o fingi muninga pa fingi o mona mafinga mususu mtonto swanaka mutu mutabimisa ka ba mafinga mobo alibika lake na finga po peye pa yo ka moto pa finga ina OK c'est ça ozo mona sikoyo yo ba fingi yo sikoyo po finga no meta ba fingi yo bela o biko finga mususu o ba mususu so ba fingi yo o sazi ba oui ba fingi ngaye donc okate pas oda ngai fingi nga bana bota bana ba finga na bongo sikoyo ngai lo mona lobaka comme conseil pour tobaki analyse na conseil na conseil na katiza oui maman tendresse amone peut-être que nzela ne ya bien formellement nani Miss Lolo na ngai pona ngala mona ki ndeko na biso tendresse ya mona ki kinoko ezala bien avec ma Miss Lolo na justice mais quelque part pe engé que ezala pe bien so ba benga na ki bien mutu moko alingaka lokata terrain d'entente pour na bango mbali ba vanda amiko kata na hémorragie bango sikondo ba bela ba lingaka ngote ba vandisa bango ba solisa bango ba lingango sikozo mona tombe bazo mimana ba leta wana oyebi eza bien te bon eza bien te emsun de ko tanga sa mona kesika o ko tsa bango kimia kasa molonga na lobi kasi te omoni batu mususu bazo sepela mais na batu mususu ba lobi ke non pourquoi tendance à sali bongo omona ba lobi Miss Lolo ba zui ozo katenga na loba zo comprendre na début na biso tonto banzi na lobi ke et na batu belé bazo loba ke oui azui aleki non oui de ba meme na leta basukisie ekitisi mais ngapo na ngana moni ekitisi ete ozo comprendre Marlène on a ngana moni kiti Miss Lolo te échanger pe Miss Lolo te ozo comprendre pour mes aka gana nini ke ba se comprendre Miss Lolo moni ke non oui aboko zongisa ye tebi ne basambele kuna te to moni ka vidéo bimika ka Miss Lolo asengi pardon ozo mona Miss Lolo peut-être boyi pe ko landa na ye ba makambo ndenge bandaka nande be ko koma lelo na justice bo aboyé peut-être que alandela ba makambo wana c'est pour cela bité poto landaka midi 14 était dans le bananga kaka pardon bon nani pe asenga ki pardon tout le monde peut le ba mi bonité nani Willy Mambo Willy Mambo il paraît qu'il y a les cas qui peut albert na José de Londres mais nani bosani Kombwango na ya fioti ngoma aloba ipe mo makamo atel pa bi na sasu nini bande ko na pa siliki asengi pardon échanger peut-être mais moi ngai lo mo lo ba ke bande ko na ngai basi to ya mibali ba comédien moni no na biso o bizaka mabe pourquoi mes bible le biki avant no yakoloba faut zolole mo tourner pendant 7 fois oui vous comprenez que son la Bible maman lé on le dit bien OK balola yango nani ou soit tant ozoloba likambo oyebaki likambo nga nazoloba est-ce que ezoba ça implique na vie ya bato likambo nga nazoloba soki muninga songola yoki yango akosepela nango bon ozo comprendre lelo tozomona pe bato ebele bakomi mpe na basystème mpo azwa buzz na vie na ye bien na nde tooleka na bainternet befo yaka na système avenjure ofinga ozoyoka misu mpe baya na basystème oyeka bemisu ya basantabu ye bamitakala na kata forme bamona ye misu aloba babétise banini nzoka nga naloba eloko moko na banda koloba yango à chaque fois nga nasala bemisu ya santabuti natika yango pourquoi mpo lelo natali na omona bemisu bato mosu okomosala bafilme na bango ya baporno bakomolekisanga lokola bémission oui je te jure ma chérie asali ma film na yema ya mutakala kuna aye passer annonce na des annonces bimi le ko émission vraiment si ko yebisanga yo muto sala de mission na 100 aboza na valeur wana valeur te ata ozo yo po biso ba jara de mission zo sala to pesa conseil na ba couple na ba nouveau marié
Oui. Même il a dit solo, il soit la maman, il soit aboti moi na eboye. Azo ko vraiment ko tali sa moi na ba makambo vraiment sengi tende ne rovana mobali so bandi ko banda ko lingo pe bandi ko régler. Ndé ko ko zande ne ko se comporter. Ba maman mi ba ko sala. Ba ko kate surtout ba Congo. Ozo comprendre. Mais tant yo sa tabo bongo, sikoyo mutu biso azotala siko azomona lokwa ndumba. Mais ma chère, de la photo ya ba selfie ya komo ma chère, je vais te dire une chose. On a un témoignage vivant. Nazolo bango. Natika ngo pourquoi. Au revoir, bonjour madame. Na respect nous sur bonjour. Vous avez dit que solo le soukanango oh, est-ce que je peux te payer combien? Tu me payes combien par rapport à Nini? Est-ce que nga to non la émission les aponga na lukami bali ba ko bimananga? Non, nga na so sala émission pour na étiquer masse. Yongo moni nga lo bango congolais azanga moinya congolais. Oui. Nalobi endesi kamba misolo o pardon te zonga susima. So ndenge lobi ke congolais azaka munguni ataka ya muninga na ye moko congolais aiza na bamboka nyoso tokenda ko akati kamba ngo esala. Tolona kaka toujours mabe. Tozongi na makamba misololo. Misololo amoni ke ake patan bakanzi patendresse. Akoni kuna to ebi ba réalité o ya kuta ikuna te. Oui. Bon ndeti nga pona nga na pesa misololo ba conseil msu na kuzo o leki na ngazana aomona. Na yebisa ye aza témoin pe na bandeko ne pe na kata ndako pe msu ko mona avant monsieur banda pe na pesi pe conseil Chris Malamba pa zana pe ayoka ape ne na lobaka te moni koto yo loba ngo boite na expect Chris moni koto na bila kata mo pona ko nini mabe esalama po o yi ona soka lobi e pesa bien te mais ce que le lo yo chroniqueuse moko boya fuati obimika mbala moko o ndeza bongo azuye o saleli émission o ngana ndenge ba kanga ye po monde bakangie bon ba ozui ni ko so bakanga ke likolo na mo ozwani ozui ni ko bénéficier ni po kaka emso benga misulolo asala émission na yo aboya na ye alesko yo sko loko moni ke tanga sa kangisi ba na ba luba yo éviter li solo ni ebeta mai kuna. C'est ça. Oui, mais pété. Pour balouba penda na kinde koko ata o ayene ka lelo be ba ko ma kinde ko ba eza makila na makasi ya makasi ya jeté siko yo yebi na hotel ni ne ka ikuna alilumba moko yo sala mission moko ya grave le quoi niti ce comme ça ndenge ni est-ce que za malamu penda po lolo kaza azape mutu ape muninga na ona kata théâtre bon ata bo vanda te mais moi kaka bolingo wana il faut ezala ka to mi tema mabe mali na ngai na regrette makasi omoni na lubango ba ko ba banda théâtre liboso na ba o ya sima ya liboso lelo nzamba sali ngoluma moke nzamba fungoli bango afungola vraiment mais bazo ko soutenir ba o ya sima te ko keto et le quoi vous comprenez mais ceux qui ngana lobango chose tali ba nigérien ba o banda ba film Nigeria wana ba banda ngoli liboso lelo ba koma ba producteur ko kamwa ya ba ninga na ba ya ba actrice ya ba acteur misusu o bazo ya sima wana. Mais pourquoi pas biso pe na Congo to koza modèle wana biso to abongo te biso ka ba ozo lingate muninga wana pa bima lo na pa koma danger lo kwa yo to linga ka yo zala kaka yo zala kaka siko yo ga di solo ti yo ga siko di solo na bengi siko mutu ya to sa l'émission yo siko mutu unga na yebani mingi na poto na komika ba émission mbongo yo yebani na poto te ngande na yebani na poto mama est-ce que na be émission na biso oyo ba journaliste nyoso ba olandanga yo pe ozan journaliste est-ce que be émission to osala ngo ba yebani na poto biso a ozaka ba actualité ya mala kaka ko yeba na poto mais na yambio na émission obetelinga 135 vies mais na yambi muto ayebani te ba actualité na ila ko ezali abetelinga misusu dika siko na benga yo mutu oyo bani na poto to na benga mutu ayebeta betelinga dika ya mwana kasi mama tozo lobate tozo comprendre te tozo yebate miso quand ça qui tanga sali bongo monike alobi bat babetele bango menzoka ekundi yo ekundi yo to se bien aliwa baninga te lelo miss lolo ndinga sengi pardon wana aboye ko kene midi 14h oso mona aboye na ye midi 14h yipete oni ekomele kuna donc ton kaka na ba vidéo bimi ke no miss lolo sengi pardon oui
Ils ont un problème, c'est bien, libéré, payé. Oh. Et puis ça fait pas pendant yo kanati ba nini? Ba yo kani mbala moko. Si ko batiki pe bato mususu à côté ma batiki bango pe na nini na soni. Ils ont la raté. Tout ça l'effort vraiment par rapport il y a ba makambo zo les cas vraiment na biso surtout ba comédien, surtout nani ba chroniqueur, ba chroniqueuse en tout cas toujours que se comporter mabé. Tout ça se comporter ma vie. Changer façon de vivre. Ce qui a benga mutuana boya na ye koya osala émission na ye. Siko yo muto sala ke émission na ye. Donc a commission le kwa munguni na ye. C'est ça les pomons ngana bana ba. Comment ni ngana lo bango mo muto so ka approcher yo yamba ye. Soki muto boy ne yo mo vandi. Il faut changer période. Il faut changer le mais parce que quand vous avez un Congo na biso boye ceux qui peut-être que le bin na mutulika be mutana boye ko sele be mission on est aussi là na boye éviter internet ndenge bima na éviter bimena nde bato ba problème makasi et puis oyo ka suba tu susu ba conflit na bango wana nde ba bandango elike ba bandango na mibali tellement ba bana mbel bazala kala kimbanda mo et là musu pe na lo bango yo lina na biso ngana lo bango le tina komiti na ajo na éviter so na ko sonde la mobile na éviter so na ko gunde la mobile siko bongo bimisa wana ndenga bongo te mais ba conflit comment les zawana bazo me mango bongo mena suka ngo ka suse bimika ba welela ke loko bongo tout moi ba ka vérité ba welela ka mobile boye yango ba memela ngona ba sans wana kwa bima kana ngo ka ndeko na ngai ozoyoka quelque part peni to soli kana ba YouTube boye nde lo to za ba to ça ba théâtre boye il faut to za la peine ba respect quelque part. Oui, bah déjà que le bic est non, mouto a un colo par rapport à Nangaï. Et on est à la mouto pas banda moussala liboso Nangaï. Il faut la respecter. Ah oui, ça l'a raté, Odianangaï, Mami, Mimalanga Makambo, ah oui, ça l'a raté, ah oui, ça n'a bima liboso na yo. Atanga na mukolo boyo za leke pa nangai mais le ko yo bima liboso nanga et bien ba kenga fona banga yo la ko yo sali succès na poto nga na salite il faut kanga na banga yo yango moninga banzonzi wana odia so benga te mpena zanga pena na ninga keto nango te pena nefse lo mo la plupart abate be to moni bazo me ba succès na bonga ndinga mabe wana ba simba bakisi basima bakisi po baye babango menga na lobaki ngo moni 2022 batebe bobima poisa et bandit dernièrement on a l'émission à 2022 tout le monde a repensé ba professeur concernant ba artiste comédien ba musicien ba que non ba effectivement tout le monde a repensé ko kisamaki siko 2022 lobini pona Congo bina lobi boy ba musicien ba comédien o nyoso baza na vie ya kisi ba osana nini ba kufa. Non, tout dernièrement, on a qui pasteur na biso ya ba comédien nani de la foi avec ça qui me bat to ndanga muke nga no so nga na yo ka kiangota et muke ba kenda ki e bele ba niaki na bango ango mais masumu na mona oui na interview ndenge ba la Teresia oui na mona ki président Masasi namuna ba wantu kanga namuna kia ozo biso to bana ndabele tinga simba kisi te ona ba so na kisi ne pa nga e kotanga te to ba benga pela boya tala lena na nepso loko moko ya obi mutu aluka ka vina bo nzambe ata lelo ba ozuite s'attendre un jour ozwa au moins biso to sa bémission sur la vie normale neti ngana lo bango na otika la tamu kolomoto ko diemela na sima mutu na tika na kotika la tamu kolomoko te ke yo fingi ngo sele mission mo pona ngai ou so to minimiser nga mo na ngai mi ma odia na le kaboué droit de réponse ozwa na ngati te wana pona ngana oleka te ma chérie ngai soki o fingi ngai na monique ezana zong solo réponse na ozong solo réponse parce que moni mondo soko vandi nie o monique ngana kopani ke ngana vanda nya mingi ba matin ngati likola zulu te menene absolument oui yo kanga ma nga peso bozelinga nga pardon bana senga to me makati na prison nzambe malena yo moninga nazanga na succès na nzimi nazanga succès mais nga pe na ko luka succès pa muto za succès te biso to mema musala so normal nga na kenda ko luka succès pa muto yo azana succès te ne yo za na succès no yo mo yebi ndengo zwelango soki za nzambe tamie so peza ya makamna yo tamie kaka yo mto yeba mais nga memela ngona ndenge ya nzambe mais le monde na oluba au monde to les cas na émission bo ezana bateau pe ba pressera biso ni ba ko sa musala no kende mulai
mais sur le bic et au din de la simamoto ouais na samuto marambebele internet ndo mono et mati sara muté matio ti memi ovo mati na suka petango yo bwa kona se yes ile masole katani masole katani si ko biso c'est ba o ba mi ma o diabète to tinde na biso internet et internet et singa fo mi mo malende et ba vitesse wana ka to ke na biso kana ba vitesse wana kaka to bona so ke ne midi 14 na kombo mutu na ko sele loko mwani mais les autres sela na liste par rapport ya bandeko na biso wana pourquoi toujours le bila kaka ndenge vie normale ndenge zo kende to lobeli yango po to monike eza na batu mususu ba yeba bime comme c'est na mona ndenga mabe ba yeba ça lokwa ba minimiser Miss Lolo ozomona mais toza na partie pris à Miss Lolo te non Tendresse ande kona biso Miss Lolo pe ande kona biso mais to yende to yebisa ba oyo bazolinga basala lokola ke non ba minimiser muninga motika na mepo ozo sala na yo eloko te ozo mona osele eloko te pour bénéficier na opé eloko te Miss Lolo pe ndenge ta masengi pe pardon est-ce que Miss Lolo a changé azaka ngaso olina elobi a changé te ozo mona et puis Tendresse nde azawana ayebi ke Miss Lolo pona kokaye il fallait même aller place à bongo pour ba yoka na bien pour makabongo pe e katana siko MC yepe ninga make pe bongo azena posa mbongo te posa dana posa mbongo ba anga ba dejo manger ngai anga ba ko loba ne pete ko le bika telo ko ya finga na internet faut zo na internet allo bango po Miss Lolo ba fika ki na internet to ba le ki na internet c'est tout ici siko yo commencer à mission grave neno bisa mais ça no ça ki webi ma oto suti wa mutaketo au moins yo toyebi yo siko na okama siko ba biso ba journaliste nde to ke leur pelisa ka moto place bato bazala ba conflit non yo ngana no bato bango ba bandaka ba conflit yango parce que to tinda biso toyeba kango na non d'abord non atako yeba kutu teske to tinda no bango siko soko mutayelo albio mama o diande na zaboye nga exemple nga na parce que exemple ke ma o de na epa na yo parce que Chris Malamba afinga kinganga na ekosa droit de réponse pas no boya tellement dit mananga ya siko nazo comprendre est-ce que comme journaliste azane ka au milieu du village na okota makambo na bino te nga na dopozo ka ba question de façon que o logo yo yaki na logo c'est ça tu me sais pas koko ya pe ona pe ayena makambo na yebisi yo pe abina opposer nga question boye ozomona so na kama ndi bino bo mais na kati yo te au moins les journalistes ceux qui invitent hier le maman poser la question yo otali yango oui balancer yango to balancer yango que ça normal ndo poser to kata ba question msupo to kata ba blo msupo on demande que inviter ko lo bango mais lobby yango mais na ebisi Christ na bi Christ kata koto koto so kata ngote et puis ça bien ata mutu to ngomona ngo a se pété biso to tinda bango te kende na yepa no na ese mission pa e pa na yo fingelanga kingandi non ba conflit na bango etala biso te biso tozaka wana pona oyebisa kaka ke ba fanatique na biso bazali banda mboka tala kingandi bazo yo karate tala makambu ezaleli boye ebandeli boye esukeli boye ba okende place na kati te mana oyebi ke tant peut te l'extra ba conflit na bango wana pe par internet wana au moins na pe ba abonné pe ba chaîne wana tant so lundi boye na commentaire na ye apporter mino pe conseil moko boye alobi loko moko boye pe tant yo kiango e ba kisi pe plus na mutu no senini otiki pe tant so ranking faut comprendre et ça va bongo mais ngai loko na loba mingi ezaka ke non to yekola nanu kozala bien na bato to yekola vraiment to yekola kozala bien penza na bato parce que on monde internet oyo eza mabe makasi bato so ko banga kotambola akoma ko pota mo zala tikashi na kangi aboya kangi fulo ba solution ni ngati na mutupo oyeba yete o moto ko komi na mo capabilité moko boye na vie na yo ya yanga na lobango moni mutu soki nzamba lobike ana besoin fungola yo amatisa yo pe succès ya nzambe sindaka te oui succès nzambe sindaka biso to zelango succès ya nzambe ko mato kozo kendaka na yo kozo kendaka yo bateke yo male na mataki loba to yo ka koezi o bateke yo mima mataki loba na koezi kaka ndenge na zo na se émission na ngele kibe ba o ba pressa kanga ya mima bodo na tika likaka na position wana ata biso tali biso te beta moza chaîne na yo biso pe ba 20 vie na biso za chaîne na biso ba koma osomba pe ba vie na ndenga bakisi
ake place moko boye pe aba beti bo makamba bi bon moni soki jour ekoki yo po kende o sa l'émission bo beta numéro bo tango okeye ba yando alo ba likambe c'est important alo ba likambe c'est important yo kombolo kaka nini ba vie ko taka ozo comprendre makamba donc il tiré déjà tout ka tango ba ko tirer azokota biso malembe ngai na olo ba ka 2022 oh vraiment ba onyo so ba yibika ke ba kendaki mabe o ba mataki vraiment mabe bo ça l'effort bo zonga bato po faire rigola yebo ka yimba ki tala sima zonga mo po mutu so zo zonga vraiment mutu to zo tala pe sima te kebo ke tout na mi pa elongi panzani ozo comprendre mambango elongi me panzani donc to yebe la kaka to yebe la pasi ya muninga e comme sengo na yote oyoka muninga lobi makambo eza na nzela alingine rancune te yaya oyebi lena eloko musumba na koloba tokomi na temps de la fin ma chère on a eu vérité tokomi na temps de la fin ngonga vome beti poso totali na apocalypse ndenge loba ba sine wana ba pesa lelo to vivre yango lelo tozo vivre là ba faux prophète nde ba bimé yo ka yango oh ma chère de ba faux prophète siko lelo aye ko le kasser pardon siko yebisanga na église na ye bato ba ye neti ngamani église abono ya na ngate pour vrai pasteur bandeko nanga bolimbisanga ngani na sabela ngako ko toucher basel na nzambe mais ça na basel na nzambe mususu faut kozongisa bango na nzela pourquoi basel na nzambe mususu mona ayebi ke akabolaka na ye bato pour un pasteur à ce rôle les cas c'est l'émission non tant yo moni ma be pour na émission déjà prophétie à moto comme toi na yemoko uko le comment na télévision que o mutu tel pour mon si quand les gens mutu ana poursuivre abi que non na justice au leki comme singa pardon kangi kashineti awa boyi o mati sango comment apo ba me basi ba yebio hein obi ba papa mbikudi ba mama mbikudi ba za obiko la ka yo na bango lisusu bango so bango so ba comment mama prophétesse ba papa prophète bango tout hein ça passe bande bonanga to ko ibana biso bino ko ngala lo bango kaka eza ne loko moko te lekila nzambe nzambe ata yo zio tongi soki nini yo béton okunje loko ngo na se Dieu est capable de remise ngo libana ba comprendre yo tout ce kende tala o moni vérité ya kan escalier normal parler na sincère vérité ya escalier donc vérité et ya kan escalier malem le côté ya kan sincère il faut maranoki mais suba vérité ko commencer kini makambe yebanaki boso comprendre bandeko na ngai ngam minga kolobeza ka ke non tango lali olamuki nzambe tanga moni ce journée c'est kaza maramba bia bongisi to. Merci Balandinanga Marlène MTV Wanezaki analyse auto salaki ngai na mami Odia en tout cas ezalaki penda ke pona kozongisa bandeko na biso na nzela parce que makambo bango bazo sala to komi komona lokola ndeti ba malheur baninge komi ba sengo ya bato mususu tozo comprendre yango te yango tolobi ke tozonga bato et puis ceux qui mutu azui succès na ye en tout cas betela ye maboko pama c'est pe là hein so ipe muninga zo kita yo olingo tombola muninga ozala ndenge otombola muninga ezate ke obanda ko yemba na nzembo obanda ko komisa ngo soki ndeni po muninga asali boy en tout cas mama tendresse to sepeli na makambo salaki parce que au monde que et si la propose la solution à moi na oui penda bozui solution miss lolope na pesio ba merci belé parce que en tout cas au mi qui anticiper ba tupe ba moni ndenge osengi pardon yango pete ko kata yo eteni moko ya nzoto na yo ozaka ka miss lolo ndenge ozala kaka pe ozaka ka miss lolo ndenge za na continuer musala na yo yika piko na musala na yo mais ndenge na lobaka kanga na yebisa bino no stuke to contrôler ka malobani ni oyo to lobaka na baninga mutu mususu azana soko lobi na ye maloba ya makasi ndeti yo miso zo ba bino makasi o supporter ngo mais ndeti ngabo soko lobi na ya makasi ndena to ba ma odia na bike ngasoki na ko supporter te mais ma o de soko lobi ne impia o supporter ozo mona omoni babilo ka bongo mutu nde to ya boto utala ba famille na biso to zana ba éducation na biso to zana makambo na biso pe na mutu oyo biso to zala nango ba o pe ba simba ba kisi wana tamye bino mo ka ko continuer
biso pe batu ok madame pe na nzambe tozo koma kaka ma o de bano ya suka to clôturer émission ngai vraiment bozala kaka wana bo hésiter te bo s'abonner bozala jamais dessus ndenge ka to lobaka chaque fois que no bilengi vraiment ezaka na Marlène MTV vraiment boza sous analyse ya roleka lisusu ya roleka vraiment ba auto sali oyo comme conseil ka to apporter pour la bande na biso wana ndenge bazaki mo ba problème pour to mona keza na bamina mususu ba comme kobima ko ba n'importe quoi concernant makambo wana to na bo arrêter na bo arrêter na nous vraiment ba dédicace na ba mbote kana ba obolinga mi ma odia na pesi bourgeois sungani na Paris ba gros bisous kaka yo yebi kara mon vieux quoi nazo zelaka ndenge za na pesi pe susu Hilaire Muteba le grand prof na kati ya Paris kaka boss vraiment bambote bipa yozwami na pesi pe lisusu Fula Mamanzambi les grands sapeurs étage ya suka étoile ya mboka vraiment bambote belé pa yozwami na pesi pe mbote na ba o nyoso balingaka mi maoza na pesi pe yemoko la grande dame Maria Mebonza fondation Shinzi bambote belé vraiment maman pas de belé moi ça va boter na tembe vraiment il est solo la foi na pesi mbote na ba o nyoso balingaka mi mana ba olinga ngate ngami mana lela bino fort na kraka na bino quoi donc tous à la kaka et on peut ça toujours bilingue to fingité to lobby makambo ezaka na nzela ba commentaire na bino et ça la biso bien. Merci beaucoup maman. Merci beau s'abonner beau ba conseil na bino en tout cas et ça la biso bien ba commentaire na bino et sunga pe biso bo e makape et ça la biso pe kaka bien na kati Marlène MTV Denzi le roi motema Marlène Malenga babi Aminata Mayati babi motema ya Timothée Mafwana ya bino yango to pesi bino ba merci ebele bino bozo abonner na biso bolanda biso tango no so babi Marlène anniversaire na ezali lobby mardi le 22 février wande mukolo Marlène botamaki ndenge za yo vraiment na kati ya maman mozo bouger zo lukandi ni obimako oui joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Léna, joyeux anniversaire. Pourquoi tu as fait kaka, tu peux se conseil, peut-être tu peux se conseil, et soit moutouté, et soit yoté parce qu'on sait l'émission dans des gamabé, tu sais pas la moté. Mais vous flashez la côté de ton bolo. Non, jamais. Tu le dis, tu ok, c'est bien. Oui, tu as mais oui, les alas, tu as les alas. Il y a mon émission, à cette émission, on a émission bon côté. Aux hommes, on a émission bon côté. En tout cas, tu as mon opinion, Bimisi Mutaketo, tu as mon opinion, Bimisi Ke, au Lingé, on va à la carte de conflit. Et puis, tu as mon opinion, il y a un peu de salaki nani tendresse akanga misulolo donc omi revese mama tika keto ko amona muke makasi tika keto nde tolobi kaka esika na biso tosukisela wana epa ya moto alongola nga pa ba parents vedi atianga pena liste lisapinde la côte na kata ndapu na les grands sages babi docteur Kumalo ya yango